Mangomba 70 ma basimba minduki mandimi kotika bitumba na Sud Kivu. Batiaki manzaka na boyokani na milulu misalamaki lobi loleki na Muresa na Sud Kivu na lisungi ya ONG ya Amerika Search for Common Ground. Mbulamatari ya ekolo Congo Democratique epekisi kotimola makele na maboko na esika bato koleka 50 bakundamaki na Kamituga na Sud Kivu. Bolukiluki bozali kokoba, kasi nzoto 20 ebimisamaki mpe etiamaki na lilita. FMI ebakisi 1 milliard ya badollar na Angola mpona kosunga yango na nkokoso euti na COVID-19. Niongo ya Angola mpona kosungama na mpasi elandi bokono boye ekomi bongo 2,5 milliards ya badollar. États-Unis epesi etumbu na molongani wa Yaya Jammeh, mokonzi ya kala ya Gambie, oyo azali ye mpe lokola na etumbu ya Amerika mpo na kaniaka ntango azalaki na bokonzi mibu 22 na Gambie. Zineb Jammeh afundami mpo na koleka na nsima ya misala ya kosunga bato na ntina ya komemela mobali na ye misolo.